naza gaulois nazo défendre mouvement nanga mabeza te faire ayebisa bino fo nga naza posa bato ba comprendre que faire aza muta masolo soka lo bil kambo bondi makayango tanga yebisa bino ke chacho eza romba te bino boloba nini qu'est-ce njo faire amela kana tika pour fixe qui se doit mama ko tolo ba pour la faire na moni muta répondre na question na azate artiste même na soko ke na Miami kuna na États-Unis foye ba sika rosa vandaka foye ba ke côté Rihanna vanda côté ça mabete yango biso to vend 18 ans na bovan to lenda responsabilité tout mais pas bofa boya mapango ebele to siko sala siko recensement kinga na vanda wapi kinga na vanda wapi bato ya mbange ebele wana bambe yambe yango mon Charlie Prince akenda sa ba investigation boye ekoma wo mukamata mais baza ba mensent. C'est normal. Fallait boire kaye. Oh, mais où est le problème? C'est quoi qu'on peut faire indé? Oh. Pour me richesse, c'est quoi? Bah, qui ça, c'est quoi faire rigoler? Que non, nous avons qu'une seule richesse qui est faire rigoler. Côté musique alors. Côté musique, dans le monde entier, dans le monde entier, pour le Congo, c'est faire. Faire azo yemba koleka ba musicien tout yamboko. Yango moni lelo faire azama kampo. Ce que tangi kombo faire na télévision yango nde koza makambo yango moni azo fula bato ebele sans que biso to yebta to ko timba lelo faire nde makambo tala kaka mutu net vient na biso bozi boziana par exemple yo yeba ki na internet lokuta mabe boga tika na internet aza musicien mboka na internet ndete nini. Balobi gauchité, droitité, Zalawa. Abonnez-vous tous massivement na Congo Victoria. Chaîne Moro ya bien, Rolanda ba politique ya bien, Rolanda ba musique ya bien. Parole de Rwanda ka parakumando, Amela Grenade, Oezaba Kinam, Oezaba Chalicer. Abonnez-vous massivement. Ouais, lieba zokate. Apusa na pembena Victoria te. Ça se passe à Machan. Attention mauvaise haleine. Check. Votre fidélité nous rassure, très chers téléspectateurs, et déjà bienvenue dans votre émission Micro Libre avec la vôtre Jemima Ibele, le gros bébé de la presse congolaise, appelez-moi la giga, la femme du patron, la fille qui dérange, toujours en respectant les gestes barrières. Vous voyez là, Nazana cache nenanga, parce qu'on a donc respecté les gestes barrières au Mokonambo Kasengibiso à la ville de Kinshasa. Alors je dis merci beaucoup à mon Dieu pour le souffle de vie déjà décembre dans quelques jours au côté 2021. Donc c'est une victoire pour nous automonito fait belé le coronavirus la maladie est belé mais Dieu nous a épargné trop côté avec victoire. Donc je dis merci beaucoup à mon boss JB Koumalou le vrai pétrolier de Dallas, les boss très charismatiques Moukoulou, et aussi merci beaucoup à Willy Mavite les coffres forts babi Bofolo depuis Dallas. Bon frère Zalaka, mon Willy m'a vu les coffres forts depuis Dallas. Et aussi merci à Dosenga Maître Senkinga Sani, toujours na Kataba Suisse. Papa na Rossetti di Sengomoka. Na yabike Noël na bonne les kelanga. À Dosenga Zawana. Merci maman Nelly Moucheni la présidente. Carton Soso Semou. Donc à Bolano na bien. Maman Wibi Bapita Zawana na Tokos. Donc maman Belgique il y a 2, maman Belgique 4, batou nga Jemima Ibele. Soutien la tout le bienvenu comité clé la solo dans la Hollande comité clé na Hollande tous allons inviter la ngai Bogard de la presse na mbé pourquoi conférence de presse au Canada à Kofolo Mide to moni présence il y a Charlie Prince oh peut te Nicolo que non à comment trop na le padre to moni Nicolas Mokoni atindi nani caméraman nae. Mais Bogard de la presse a beaucoup ya ma bête tour avec Osomba ni modem. Na même linka les jours à conférence de presse. Voilà provocation té.
makambo ezolekana ebele sur Bogard de la presse bakombe ezolekana ebele tokosola na ye fungola na invité na bota ndenini aokamwa déjà makambo de la presse Bogard de la presse boni santé ouais santé kitoko na ndenga kaka na ndenga kisasa kaka par rapport tozo vivre kaka au moins na mikolo tozo un système kaka moi ato latino play ni nyanga comme des garçons yango nde utwa ouais bokasi ya Yvette Mbi Zanoti partenaire officiel oiseau kolati sanga mikolo Yvette Mbi Zanoti oui bien na Yvette Mbi ah nanga bunga Yvette Mbi Zanoti alors bonne santé ça nango bien na mono ndo dimne mke te biso toza na bataille moko bo ba ben rango bataille S te yo leki da S yo kiti na moi est pour leki na S na mono ndo kiti suna sa mi mayo za randoke micro na yo mato ba kango donc en tout cas eza makambo ensemble mais koya munene bien koya mukie ezaka makambo nkolo toza mais toza bien toza bien boni sanga le padre Jésus de Niance mu kwantombo mo mai wakanyinda akomi sumwaka ninda mu kwantombo mo mai wakanyinda nde lobi nini yango donc numéro 1 ya ba musicien tout numéro 1 ya donc noko avance à la noko noko avance à la noko mo yaka ninda za bien concert le kana ki dia même ligne tobetaki concert kitoko moni ya na yebiso yo ke biso eza jet set tobetaki concert na même ligne hôtel c'est du jamais vu très bel concert et puis mbongo pona nga na ko benga ngo mini Zénith ndeni puisque tobeti concert à partir à 21h 3h du matin concert ezaka bilo botaka $150 mais na $150 ça fait 18 ans concert ebeta masusu kuna te na même ligne hôtel tobeti place moko eza très classe beaucoup ce téléphone bazui ba précieux pourquoi c'est pas mon choix mais je t'ai dit tourna muto akenda concert ce qui peut être après 100 concert ici là kenda quand luka kobeti sa moninga mbaso po bayiba ki téléphone azate mais oui oh biso tobeti concert au sentir pena que ozongi na solo no ya lemba muto azongi na solo na bandale na to kangami na concert net mutu na mutake na solo moninga non na toute l'émission mo ya faire rigola ba yamba ki epa ya Isaac Mai alobaki par rapport ya ndenge ba invite ba chef de l'état yamba ki ba collègue ne ba musicien yé le quoi azala quitté mais et l'obéline c'est comme ça qui moi mais content mais c'est le cas sagesse na kenete bon était sur le quoi dans l'association na bango te on va bien ça ngate donc on dit mutu mo boye ça la mécontentement ça par rapport au photo yeba to comme l'association ba association est belé et quoi ça va bien ça ba sokoda ezali quoi ça peut-être ba bien ça qui association kingani ekendaki mais ba kendaki pe baza ba mission na biso mboka kenda ko représenter toujours bana mboka mona vie nyoka longo oui vie nyoka bombas kitoko to mona ki pe bande na biso batunet ba vie reja misi bazaki wana bazaki vraiment moi ebelé mais bakendaka toujours na lokumu ya musique en mboka c'est une chose à féliciter très bien donc merci beaucoup na chef de l'état oh ya ben ça ki ba journaliste vraiment Bogard de la presse ba te belé au batala biso di bana babi ko travailler na faire rigola et commission na mo ba interdit belé au comme le orchestre oyo koko kende souté au comme l'orchestre ata bokutena muto na nzela pena kara karonde bobebana to moni conférence de presse ya kofelo mende a bengi ata comment muto tabi na bengi si bientôt j'ai 2 mots à vous dire absence na yo oyete mais ba tu ba monyo na même ligne oye ko soma modem tu connais ça qui nini maintenant le quoi espion au tala parce que même ligne te dit que faire rigoler dans un contrat une année ce que yo to kamu ko faire le ko ça paie point de passe na même ligne daté bino moi 1-0 il y a des gens ba suivistes au moni biso il y a des suivistes dans la musique oui yo ba ko kende osala ba biloko na kuna ah bon dans l'Andy Ferré bandakala balandaka toujours les padres bandakala moi je suis pas contre batu oyo bazo ça la musique en mboka mais je suis contre le système qui se fasse ici dans mboka terrain même li pesa ya mututé da pesa mututé mais ezaki oublié quelque part sur le plan musical yo yeba que même ligne ezako te yo na kende osala biloko wana ngai tout ce qui loue l'éternel eza bien mais ngai pona ngai vraiment na kindaki te na kindaka te pour qui espion pourquoi vu les amunene oyo ko soma ka na même ligne yango te kaka na même ligne pour la modem na kenda ko somba yango mais bon ko kende kuna pesa ya mutu ko kende pe kuna na même ligne hotel kaka mais la conférence de presse j'ai mima ibele ko kende pe kuna ko kende pe kuna eza eloko ya mutu te même ligne eza pe hotel na kenda na ko kuta na vie na nga za ki kuna poison kasereka
te kotanga koma Poison Kasereka boete parce que Poison Kasereka tango tanga on la monda Poison Kasereka champion zingeti les rats mais baza ba Vincent c'est normal fallait boire kai oh mais où est le problème c'est quoi qu'on peut faire ndeni oh pour me comment panda on pas faire égola a comme kuna comment on a comprendre te ibele on belle ça va te micro na la mystique bala zo banga na micro na yo vérité te mutu na mutu za batu na ye mais il a vite compris que voilà la vérité la vérité pas nani Ferré eh ibele Ferré batu bazo mono na yebite na mboko maman toza na richesse amune ça dit likolo ya soki Golbat ba Golbat likolo Golbat bakisa bazengi wala balini wana te Golbat richesse amboka na biso toza na Golbat na diamant na nini nyonso to ba mercure tout ya biso kaka mercure ndenge nini na aluminium nyonso tout ya biso ba richesse siko bakisa siko Ferré gola que nous avons qu'une seule richesse qui est Ferré gola pour le côté musique alors côté musique na monde entier na monde entier pour na Congo c'est Ferré ndeni Ferré azo yemba koleka ba musicien tout ya mboko on se comprend ba vite azo yemba ne ba vu hein ba vu wana mais biso nous appelle un nombre de vieux belé na regarde moi 47 minutes défi peut te passer ba musicien mususu 47 minutes ça la paye ça la tama 3 millions de vues et ça 47 minutes kabila odiembeli kala moi 3 millions 3 millions te biso to beti 70 quelques millions est-ce que ça combien de minutage contact biso to beti 47 to beti 3 millions na ça beti 47 na mboko à ça 3 millions à ça fait 47 minutes à ça la 3 millions ton dimaye défi yango on appelle donc pour nous faisons la musique tout ça la musique ko na bilongo na biso ngana kenda ki même ling hotel parce que eza lié commercial nakenda ko somba sim nakenda ko tana ba vie na nga bazaki na pote ba utaki pote bazaki wana bazaki loger pour na concert to betaki na même ling hotel voilà yango nde to la kata image eza lié commercial donc même ling hotel c'est commercial mais ce que bilo bengi kofi suivi cette poigne mais biso to taki batu na biso kuna non maman moi je ne veux plus citer ou bien ko kota ba débat wana omoni makamu na yo et comme mabe parce que même na Facebook na yo ozui interview morobo ya mopao batu na ke na anglais ba na Diamond ka place o azo bunda na anglais yo zo tiango mais soki za comment créer ba problème non soki za Ferré soki Ferré a faire qui peut-être attend en anglais na français oyebi ndenge linge tomba na internet yango yosko ozui yango ti po ba ke les regrets men que do le bien anglais mais au comme ce il explique les kebele siko biloko batuni yango te mais ngana encourager aza vraiment courageux pour azo bundana yango monaki na yebisaka ba kasi na anglais te yana yebisaka batu ke boseka Ferré te pona regarde moi yemi na tonalité français ya kisasa muta yebi français ti na ti azate biso to bundanaka awa mise moko ta yebi français na mboko azate to bundanaka yango moni lelo Ferré aza makambo soki otangi kombo Ferré na télévision yango nde koza makambo yango moni azo fula bato ebele sans que biso to yebi to kotimba lelo Ferré nde makambo tala kaka mutu neti vena biso boziana par exemple yo yebaki na internet lokuta mabe boga tika na internet aza musicien mboka na internet et des années et ça réseau sur place au batara localité c'est quoi et ça réseau sur les autres oui bien na biso bozi yoka na yebi ke place ango non na yeba ke place ango de follow telemela pona yoka oui pourquoi tant que lobi ke ba chrétien kaka Ferré yango moni bu vie bozi na komi makambo tolongwe kuna toye pa na biso ndeko na biso kabose yo bando kende ko yamba kabose na ba émission Ferré na kabose te na comparer te na bozi na solo bela ona par rapport ya makambo mikolo Android kabose bando kende ko yamba na ba émission bando beta combien de vie ce qui ba 12 vies dans 2 mois mais le loyo a commis makambo po nini a chrétien Ferré fali souté mais j'étais ba so chrétien fali ndozu makambo Ferré muto azana makambo mama na Ferré nde makambo tala batu tu bazana succès moment où muta pesa bango se Ferré muta beti so 4 générique mon meilleur kan pété na mboko net nini yoka nete après ka kadine 4 minutes après 4 minutes ba hôtel ni na sima to beti combien de générique to beti générique moko par hasard to beti premier soin yoka nate premier soin wa oh générique beta ici matin oh maman première classe batele batele ka presque cri wana ka moko ici mais reste c'était yoka la oh maman bana nguba kaka boye na babar kaka e beta te
Ah! Voilà ba fan na numba olo bati. Maman na. Ça les sondages. Batela ye, batela ye, batela. Batela ya. Créateur. Bravo à l'artiste. Banangu ba kaka boye, boye. Na babare kaka boye. Ba fan Ritinzel. Ba fan banani ba koloba. Ba fan na bino. Eloko beti bien bongo kendo ba fan wana ba fan te. Wana jamais wana ba golo te. Eloko na biso beta. Loba eloko nde to bimisaki par hasard. Puisque to bimisaka na moment moko oyo ezaki confiné. Par hasard. Tozaki confiné. Yango monu le pas d'afboulé alors non. Tikanga ina bele la nanu na beta nanu elo ba benga acoustique. Yango na beta acoustique vieux petit na biso Davido alandi idéologie acoustique. Yango na le pas de beta acoustique monde entier mais il fallait pas passer un trophée. Dika ba trophée na tika parce que trophée ya zo ba trophée te. Trophée ba tozo ba ebani ba fali. Voilà maintenant l'association des amis. L'association des amis. Maman. Vous pouvez imaginer innocent ce trophée te au CPT na mboko. Et bon, on a pas ça trophée pour la CPT. Mais il faut comprendre. L'association des amis. Clip kitoko. Non non non. Kitoko azu trophée. Maman, eloko wana nde na lolo baboy. Faire beta acoustique na inane oyo. Bato ba yebaki yango te. Ayeli biso eloko sika acoustique le bato tout balanda idéologie. Eloko sika te ka ke non. Eza ya sika na style na moment oyo. Yebisa ngai. Moto abongo azu trophée te. Ayeli biso eloko bongo. Ayeli biso musique à sika, opéra, à suite trophée. Innocent Baloumé. S'il faut le dire. Sur les plans peut-être meilleure collaboration de l'année, c'est Innocent na Diamond. Révélation de l'année, c'est Innocent toujours. Au Yogoto, le nombre de vies c'est la rangon peut-être va trophée, c'est Innocent 100 millions quelques. À suite de l'autre côté. Ni disque donné fallait pas. Ni de l'autre côté mais au commun mutu moko boye à suite de l'autre à sali no l'autre côté à sali l'autre côté, bakamati ba pesa l'autre. On a bien robeta ma beaucoup. Congolais méchants. Parce que ceux qui amis c'est que là ami a fait ya faya. Les associations des amis ba ami kututé mutu moko sa rané makelele belé na internet. Boka mataba pesa yepo. Et le connaissez là, ngana ko senga des vrais trophées. Ya nani? Batele misa yango. Ya nani? Net coupe du monde net monaka. Aujourd'hui peut-être guitariste camerounais. Aujourd'hui par exemple pianiste zambien. Aussi peut-être drummer. Asa peut-être angolais. Percussiste, c'est ceux qui percussiste, wana ceux qui percussiste, c'est ceux qui nan. Bon même quand on a évité ceux qui ba percussiste, ceux qui percussion ba. Azala peut-être mutu moko boye bilinga la te. Battle loko wana ba benga ba musicien congolais. Ba ole quoi battle quoi. Voilà. Battle comme ton meilleur. Total ce qu'on nana koyemba bien. Un mususu kutu ba ibratoro ba kofuka misa ba noko ebele na kinya na mbanga ebele na TV. OK. Au moins pena bodo yemba sikoyo te yemba nanu to yoka ke okozo trophée sikoyo yemba on dit ba trophée on peut subino hein te subi sauté au moins linya on a memelo te au moins mais est-ce que mutunet innocent mutunet rebo oh les loso côté na bien mutunet anniversaire rebo tu donc mutunet rebo te si maman par exemple na fingité na succès na moment oyo mutu aleki ba maman Biliabel aleki ba maman Chalamwana par rapport à succès par rapport à ma solo ndenge zokinde mais attends mais azu trophée te gez azu trophée na nzemboni na kibokolo te c'est raté olingaki na peso bana elegi na bien clip ba binzembo te qualité ya clip l'image makamba clip tout makamba clip oui par rapport à clip mukubwa mbote bish bimpa mamu weta monkash bataki bate belé trop na kata maman makamba ba clip inosbi clip akitako faire kutu kolobate bon clip auto sana na acoustique wana nan tazala nanu clip acoustique tala nanu clip auto sali ya regarde moi donc c'est que tout le baké bato ba pesa ba trophée ndi ba fina kate association des amis ba fina ndete biso to na asusu ba biloko wana te meilleur trophée za ki kora tango bato batimba ke za toujours masolo wana ekufa yango to tika na Grammy ba trophée to etika le ezaka ka ba noko fabrication kaka local ya kaka to vanda to boulé trophée ngo pe to votaki wapi yo votaki oh bon on a biso to sala ya bato batalibani siko bato ngo ba ko sala kaka bango na ndako bakoya pe batemisi na victoire bato voter boya bo voter artiste na bino boza nominé mais to moni ata eloko moko te to voter on a moyen nini to voter on a moyen nini pour la victoire faut battre mais c'est l'homme moko boye vote siko e bandi après vote siko babandi siko ko sala compilation siko babanda on enseigne na mboka kingani
mais ça qui ngani azala nombre de vues autant abeti boye bato autant ba voter na province ki ngani mais oh ils ont ça les bakaka oh ba voter ki ngata yo mboka oyo tozata ya ko ça susu bato te botika lokuta bozo kolanda bisu j'espère que monaki to betaki regarde moi l'artiste moko mboka azui ki peleke ça ke ko sala j'ai jamais vu dans une semaine a sali 2 morceaux nani moko zaini mbale zaini bo ba yemaki lwambo boy na kati jaloux. Maman, biso to banda ko beta déjà lombo wana kala. Boya makambo ezali minene. Franco abeleli na America o. Ferego la pe abeleli ba chéri. Lombo déjà batu babanda oh non inspiration esili. Omo ndenge za boye faire inspiration esili. OK faire ayembaka lombo na ndenge ya rumba. Metala nezi ba yeko yemba lwambo na ndenge ako UPR mama biso faut honorer lwambo il faut ko honorer ye beta rumba yoke ko beta vie na ndenge ki UPR o monte ke simbite style alelo babi babi teza style alelo afro congo afrobeat musique ya sika yeba ke biso bato to sala yango bilo rumba odemba biso to beta ba biloko wana tout biso to sala zok na singila ba yibiso na biso o ba ke ko chanso ko na likolo so kene j'espère que na ebite so ko talaki yango biso to beta son wana imalele mutu acha dansa baluba bonyoma dansa bangala biso to beta loko wana zuki na singila mais son wana j'espère que zo circuler mikolo yawo ozoka artiste mise bazuso na biso droit d'auteur sikoyo yango na nazana posa batu bandi make faire ça grand frère ya ba F ba F net bana tout na lobi maman ba F belé toi na fali toi na faire je dis bien tous les F mutazo coacher ba mikolo za faire tous les F maman na lobi bien aza présent na bango parce que à l'époque on comparait faire avec JB et non avec les musiciens ndamundam. Ce qu'on regarde de la presse émission monté ko le Canada à Biri à Popola qui se fait rigole mais total réaction noté moi ngana ba mutote c'est parce que Sarah Tola a fini héritier. La kanda ya Biri o la finga Sarah y a fini ferré. Na et quoi ça combien de jours? Au bande côté on coutu depuis avant que tu Brator a voyagé hein parce que Abir Alexandre même dans message ninge wata do gangela Abir ambala suka okoko finga ferré tenga to na problème té okoko sala ngo donc wata gangeli to mona kya yango moni bango basa yango mona ka bango basanga ka mabanga na ba disque pona ba importer ça bon sans que koyeba oh il faut yebaka yango moni ngami mikolo nazo ko dame bango monteke le moko le pas dabele na micro regarde la presse na tie motema litaka yango na saka na yango c'est voilà ngai yango moni ngana za toujours humble tout ce que le roi dit c'est ce que moi je te le yango moni OK des places OK na rodete donc comment diriger le presse na za presse le presse normal en particulier Zakari faisait ça mais avec Ranson Joka za moto JB et comme bongo so que ça makambo wana mama zela poto de boga yozo luka permet na faire rigole nazo luka non nga nazo bana le sens que zela poto ça dit que zelo que non poto que no vana na yo mais musala tout so sala ngwana Jean Baptiste azara nani porte-parole en colo premier journaliste de logiste mwana nzamba koya bobongisa mitema zoko belela mais pourquoi pas landa pe idéologie à Satan abelela pe pona Satan parti pré banda wana mais hôtel mikolo ko ti pe YouTube minga moi ba Facebook nazo tala bila autour moni vidéo pe ya kota ba tamboli pe ya 149 fali nga obenga millionnaire maman et suivi noté makamane ko swa biso ndenge faire azateke umbukini tu azamwana bandal faire c'est véritable ndalwa faire aza véritable kitambwe azamwana batu tu yakini te comme ko sona kitambo sunde mta mekenya na bandal batu baboy bandal mwana ngingi bobe mesu na kitambo mais batu so baso ba makambo bobe mesu na binza ouais faire so ayebisa na zamwana malwe kandima azateke umbu ndeni bakolokini ba umbu nde bakolo mabele ba faire rigola le padre yango moni soka le bige na zamwana lemba ndimaki azamwana lemba pokini bakolo kisasa voilà wande na comprendre voilà donc aza véritablement na bandal biso nde to yaka koya par avion voilà donc qui n'est pas biso te mais faire soka biso na zamwana ngaba ndimango
ekoswa biso ndenge nini biso toza bapatron toza na bamapango ebele ça fait 18 ans tovandaka na beau vent bamise bambeyambeya baza ebele mais toza na piscine te mais oyebi ke tovandaka na avenue de la paix moto neti ka bose par exemple neti ka bose non oyebi eseka vanda Matadi Mayo ezala wapi community ya community ezala ni quartier ngana yo moi to yeba fo matali kolobo eti do Matadi Mayo do oleki kisanto kene tozoke no soma bakwanga ntesa te Matadi Mayo leki kisanto te musika yango mona la na TV te pour le ba Congo pour ya azara talaka mutaka na voiture sans monter azana voiture te monter azo c'est la team la voiture ne monter après bandi ko tamba yango mona azara pena moto show il peine magasin victoire pour les la chaîne boye retard moi yango mona mona na raté na TV balobi Ferregola Karine Mokonzi bapandi bato Manike alobi ouvertement ndenge za bon à se retirer na maramuto tali est victime maramuto ya ba warrior à se retirer. Je crois que ça libino bien. Et ça libino bien biso to yeba ba un jour vous connaîtrez la vérité. Mais la seule vérité vous affranchira. Kasi yango nde ba comprendre te. Olongwe ndenge ni. Au faut tanda ko ndenge parce qu'il a été payé pour insulter faire. Ça c'est déjà avec déjà ce que ba blesse na bango je sais pas mais on a ce quoi zangi musala. Donc la foutaka Manike pour affinir à faire. Mais quand vous tentez maman bongo bozaka ba preuve. Maman. Moi le pena linga ki ba comprendre yo bozaka ba preuve. Mais na lobi bango musala na bango ba futaka ce qu'on ndako nde. Oh na ba relation. Est-ce que vous pouvez imaginer ngai pena na za pembe na yo moto tanga bo je mima ibeli. Na finga kaka bato yo ko pekisa ngati. OK. Mais ce ko pekisa ngati c'est-à-dire non moi je n'insulte pas. Tina neto so ça le monsieur bona finga na. Pona lobi ke ka bosa vona na Matadi Mayo. Ou bien qui tokimos eza ingertin ezaka ka artiste même na soko ke na Miami kuna na États-Unis foye ba sika rosa vandaka foye ba ke côté Rihanna vanda côté eza mabete yango biso to vend 18 ans na Bovan to lenda responsabilité mais pas bofa boya mapango ebele to siko sala siko recensement kinga na vanda wapi kinga na vanda wapi bato ya mbange ebele wana bambe yambe yango mon Charlie Prince akenda sa ba investigation boye ekoma wo mukamata et comme yo ko sala boende nini o ko sala mais peut te comprendre que tene même na ba émission na ba annonce le bapement ba fali hein donc dia asala apena boulot ndeni te yam su ba news abino la se fali pour pas à la place tel mikolo yo alobara te na mikolo na alobara ça musala na ye wana eso bino te eso biso ndenge nini mais yo ça ngote poani on est différent nandeni moi je suis d'abord né gaulois OK je suis né gaulois mais ba kala o ça maka mona te mais na yebisa ko za Gaulois yo oh ibele obosani na yebisa ke ngana za Gaulois na botama Gaulois ngana za kala sena mboka mbujimai na television TV libanda mama faire faut bachaka ka vita yimana bayaba jalousie mosala na yo seko panza mambala ya bato bazo ko tonde belé ta moi permet la faire comme oyemba eza ki torote yo ça chroniqueur mais chroniqueur yo monana na yemba te ça vambila azaka pe chroniqueuse ayemba na wela mandinga ayemba même la faire oyembi voilà biso Charlie Prince idéologie hindu ça eza wana yemba kutu danger vous comprenez ngai naza Gaulois nazo défendre mouvement nanga mabeza ta faire ayebisa bino fo ngai naza posa bato ba comprendre que faire aza muta masolo soka lobil kambo bondi makayango tanga ayebisa bino ke chacho eza rumba te bino boloba nini kisinjo faire amelaka noa tika pour fixe qui se doit pour la faire na moni muta répondre na question na azate a expliquer que non faire tika a expliquer mambo le bec na roba na ya na zoloba na lobi eza na internet ya na zoloba ti tant l'initiateur voilà maintenant la réaction tant l'initiateur ya chacho lobi que chacho eza rumba te atiena nsiko en confusion nanga le mo pa oh yo e bon on a une conférence de ce côté ya rumba te ya chacho chacho eza chacho rumba eza rumba na bi chacho to bi na ngondeni amu wana rumba ninyo salinga boy rumba mais ça rumba oh mais rumba eza la boye e bon ya bité rumba fo o senti pena rumba te bina songa na yemba oh amu o monte que simbité salinga contre temps jamais yango na salingo te et simbité
esimbi te. Mais fallait ça la rumba. Nayebisa yo ke musique etikala pas les pattes. Fallait ça la rumba. Maman. Faire alobaki yango kisinjo alobi o te ndenge eza boye faire amelaka diamba oh azo raisonner te tchatche za rumba. Mais mkolo tchatche alobi tchatche za lokola mai. So boye komela ngo. Okosokola ngo. Mais rumba so po bono va no vandi no. Rumba za rumba yango moni faire egola yaki na rumba trap. Souvent, on a web qui s'indique que vous en confusion. C'est-à-dire que non, le 8 mars, c'est que maman tout va fêter à yo faut à la lingomba wana pour fêter pe. Que c'est la moi si bon na. Yo so monnaie na robe. Azali madame ya papa Nanda da Costa. Na yebisa yo ke bato la ba benga bango ba modam. Modam. Voilà. Deni. Ça dit modam. Donc ils ont banaté. Tu es modam. Donc mobile na dame. Voilà. Donc voilà tout le club pour qui t'appelle pour toute sa émission et le bon tout non le ban au loba. Na loba te pour. Atenda ma be au loba. Ibele ngai na kotika ko loba mokolo TV ko bon na radio. Mais micro na de la presse. Micro na yonde bangisaka bato po. Ozalaka boete. Nazakande. Bogard de la presse bebaka ya vrai noko. Bogard de la presse a commis un orchestre Jet Set. Et ça qui a coûté la relation mususu ya faire egola. Ba nungu e comme otambola. Na otanga comme prêtre par rapport à respect na yi. Il y a un prêtre moko ya orchestre Jet Set na Bogard de la presse ba comme moi sina mobile. J'aime. Oko démentir ou alors quoi affirmer parce que wa mutu na ngata na ko ba 2 3 4 na presse na bité. O fona yamba de Bogard ye moko le ba na TV. Pona ko linga te image ndeko be ba bongo. Tout ça la musa so tout nga pa ko ba j'ai makuta comme lesbienne so yo kengo ça le passe mais ngai na ko lo banini na ko lo ba ke soki ngai na lobi ke za yango te ba ko ndimate to mona kana bilembo so na lobi ke za yango ba pe ba lani ba to pe mususu ba ko ba ko sina ka pona ko lo ba comprendre kaka makambo ndenge ba selon bango ainsi va la vie mais conscience na ngai yebi Keza Lokuta. Lokuta donc c'est-à-dire que Lokuta te mais Likuta. Likuta. Ce qu'on dit aux abonnés au temps la coulisse comment va PD à presse. Tangela ngata 5. Te ngai siko wana. Baze vele. Bogard de la presse 5 PD mon PD oh pena. Te baze bele na presse ça on a ba lesbienne baze bele. Oh. Je manga kutu na sepela comment na kabino boye. Oh, moi si pena. Hotel pena nzele pena boye mama na lele. Hotel pena ndoko boye micro bana pota bana mona bana mikili. Mama na peda au sakanate. Et comme il fait facile ou quoi que luka moi. Mendicité kozanga. Kozambonga kozanga. Kozanga basala rape makambo ngo penga na bango to kuta na makolo pied na pied to mona ba mituka te. Oh yo yebi bango pena. Na yebi bango très bien. Bosola pe. Ngana bango égale à combien? Mais na yebi ke yaya oyo anoko oyo aza kotoboka na se yaya oyo kalande déjà za kobeba yaya oyo déjà ba foire tout eza kobeba ngana yebi ba pende pe on ba epeke no ya yo pe komi da te Bogard noko tiliwa noko yo tinoko tiliwa ngana na kozongela bino to chez téléspectateur na tunie awangani mais na oyambela bino mutu moko ako confirmer le ngai na plateau na ngake ye moko auté komona Bogard na mutu wana quelque part na yambe la plateau na nga mukolango na ta bu ero panza na bitumba kongo ya mystique na sa te dam idée ya Mike Lokamba ko na type na nga mona 4 pampa beaucoup tanika na plateau po ça bien yo moni dango ndeni okom da obanga cha yango te ngana banga katenga na banga za mais cha yango cha yango cha yango c'est très important cha yango. Chayango il ça bien. Chayango. Boganda bonga tambola surtout droite. Boga comment tema mpandi. So boga ngava na kiti. Atenga mwa mukela bi. Oh, mais bolandela ndia mwa mobali boye pona. Mais yo foye bisa bango ke okosi. Tu peux za mutu nanga to ko chaka très bien. Ne pona Nicolas de la vie moi. Yana zo ba ke yo normalement foye bisa bango ke non okosi. Po to zaka na tout le temps na ba concert ya Ibrator mpiana et puis ba bon séjour na yo Ibrator. Na Mbujimai. Mon papouche. Ba Ibrator mpiana piano. Il y a les bassins. Bassins. Ngamba yibona le bango belé bete po. Et la musique a manjante, la musique était evrende. Kasi ana zolo ba. 2 ans 3 ans te manze mon après 2 ans 3 ans. Ya ana zolo ba bo. Te manze mon te. Na to za trop. Soko yoki bato balobi. Na cha moi tembe. Faut cha tembe po na.
Non, normalement pour yebinga très bien. Ah. Ouais, mais yo za palette. Na côté la ko. Côté la ngaite mais faut que le babo solo. Que yo za palette. Bo solo be na côté lo. Côté la ngaite te solo côté linga na tant que mutu na yo. On est aux années que tricage mais lo bande bo solo que non bo kosinde. Pour nazala kana yi. Ah, ouais peut-être. Attendez to solo la boyo comme on a taba symptômes amikete. Te na mona na maboko. C'est-à-dire que ça te tango tia bona mona. Te jamais. Moi ko betinga mo boy. Oh avre noko. Ta bongisi omoni. Omondo bongisi Oh noko. Kwa soma muluba wapi apede. Muluba tangelanga na mboko muluba. Tika. Bazate. Tika. Naza ebisa ot. Rien. Estimba te noko tiliwa. Voilà. Ma Mario. Poto soukisa cette mission oyo emo abe dachou et puis na soulé kauka par rapport à notre sœur Laetitia oba Emiliaki. Maman est talinga été. Maman est talinga été. Ozali mutu oza un Congolais d'abord. Moi je suis Congolais. Mais moi je suis pas. Yo tambujimai. Mais bon ko utamboka. Yo mbenga mo uta yo moko to mbenga mboka te. Mais ce que zambo tambujimai. OK. Pour la catégorie Boujima ezaka na Congo te. Pour ça mto Boujima ngatonde ezaka na Gabon, ou bien ezaka na Tunisie. Nzoka leza apeka na Congo. Congolais, OK. Makambo na talinga te pona na baze na makambo na te. Bato bai baga ke tozo bimisa clip, tozo bimisa générique na décembre to robin ensemble. Il y a le Padre Jésus de Nias moko antombo lo mwa o mai wakanyenda. Bile pote le 18. Biso tozo beta musique pona ba adversaire. Le 18. Biso tozo sala musique pour na faire le 18, il fallait na hériter le 18 mais c'est que moi je sais que non Wata très fort, mi des mots de fatigue. On ne sait jamais. Yo ki moi mukie o ebimi bo ka bala ba tili bisongo yo moko yo ki ozana oreille est-ce que ekobeta je m'appelle togo juger là vous gâté toi de la rabi lo rebima et puis caméra oh moninga avant la émission mutalima mona coulisse na enregistrango bon auti ko boya mambo héritier le bien non pardon ko changa na ba nini wana te wana za wenge moi je suis wingman donc je soutiens d'abord wenge. Mais présent dans mona wenge ngana ozamona wa. Faire comment dit mona wenge. Mais normalement on ne change pas l'histoire hein. Tu es bibi surtout que non noko vraiment à chef d'orchestre ya wenge musique maison mère. Na batanga wana. Si le lori ta bien un chef. Voilà. Donc Wata je sais que Aza vrai noko pour bon séjour na c'est le scrum. Aza Poutine. Poutine. Oui na silence boneni. Venanga c'est le scrum de basket wana na elisa yo. Ngolongo ba nyonga mabe. Ola tellement na Noël mona bolani. Na yebisa yo tika. O kablement Noël mo. Mais journaliste wa ko me akola te loko na TV. Na kabela. Hein? Na âge na. Nande. Wata Noël na bolani. Maman. Na âge ni olingo komisa ngai. Yo komi no 30 ans na yebi. Mais toza na banat. To beta oga. Voilà, merci beaucoup de communication. Mais basket wana na yebisa yo. Mais Poutine a une kine be poids. Ninga le bien ning sarati. Déjà semaine prochaine azo banda ya ba émission terre. Véritablement na mboka. Yaki na poto avant, ya ba ki na poto avant ba. Voilà ça tata ma passe te. Voilà donc te comme na souka ba programme au PC. Ba programme eza que non tozo kende Côte d'Ivoire. Le 14 le 13 le 14 na Côte d'Ivoire janvier. Toza na mboka Côte d'Ivoire. Ata ngana kete ba ba kokendo na za pona beaucoup biso. Et puis toza na concert pe na Congo Brazzaville. J'espère le 20 toza la entre Brazzaville pour na beta concert le 20 décembre pour na okendo beta concert. Le 25 février toza na concert à monene oyo. J'espère que ba tout ba yebi que non tozo beta musique. Et le bas déplique les États-Unis d'Amérique. Na mo beti mbunda le toke you are the world. OK. Tout. États-Unis d'Amérique, tu as le 25 février. Ouais. Ça dit que 2020. Mais à moins que Corona, ça a été pour confier à reporter, à pousser moins par rapport à Corona. Bon, tu as repousse à caca. Tu as la caca ndenge makamunenge sokende. Soka esili soka eza donc bambota tona ba vient ngai. Vient ngai dudu kamalandwa. Nazokolela ye mabe. Tala kaka na Charlie Lapage. L'icône très fort. Moutouneti vient à Edo Mouzamba ayant droit. Edo Mouzamba l'intouchable. Nazoko le laye mabe. Vient à Moutouneti Odette Chiba Moutouneti maman Odette Chibambe femme d'affaires. Muka joua bouge tout. Muka joua bouge tout. Yo boka kaba na chiluba.
Maman Odette Chibambe, femme d'affaires, mon cas joue bouger tout. Ah OK. Nana ni sous. Oye kotoyo, hôtel siko vient ngai. Ambassadeur, vote singa. Ça dit que les millionnaires en espèces. Voilà. Poison Kasseré ka champion. Poison Kasseré ka champion. Otali juste koto. Indira la brésilienne. Na okakai. Makambo. Soko bokelinga muto, siko vient nga kosa couleur, laisser les liniques, laisser le code de déverrouillage à pauvreté. Kosa couleur nazo kolela ye mabe. Vient nga kosa ye. Nazo kolela mabe di. Umeli ko tanga obwaka ngo. To le kai. Vient na ebisoke makambo eza vient nga kosa. Nazo kolela mabe pato amisa papembe di. Bakosa bango baza ba docteur banini balakisa biso ba pharmacie. Bango baza ba docteur koleka docteur oya centre ngana na Kitambo. Kosa couleur. C'est bon continuer na bango pesa numéro. Et puis na pesi ba mbota yinga ye. Tunanga nini siko. Nini? Tala. Batalar bali. Laskoni Mbunza. Nazo kolela ye mabe. Laskoni Mbunza. Gislain Makuba Jésus de Bandundu azoya. Papi Sapo chef de ville. Shérif Kachiko. Inga ye. Dadi mavungu vungule nazo kolela yo mabe. Orsini Lumene. Force Marc Aouz Kim Jong premier. Trésor Congolais DMC. Natacha Go la tantine Kokabu nazo kolela yo mabe sans oublier Fanta Fofana. Bobaki déjà na note ya longwa. Nanu kutu na silicité. Viens nga DG Blaise Polo nazo kolela yo mabe. Inga ye DG Blaise Polo nazo kolela yo mabe musala kitoko zo kokende na bango kaka boye. Donc kitoko na musala don na biso regarde moi singa na kingo DG Blaise Polo vana na ngwende na yo. Et puis na bosanité entrepreneur Guilhem Mukasa dit. Inga ye Guilhem Mukasa nazo kolela yo mabe. Entrepreneur tala Ana Fokolo. Ah, bébé numéro de 6 ans. Numéro nanga chombo eza plus 243 89 68 04 984. Plus 243 89 68 04 984. Comme on a Bogard de la presse congolaise. Na Facebook na komika Bogard de la presse congolaise na Latifest. Na Latifest do santi pena noko. Qui a dit que Bogard de la presse le Canada Congo Victor des fois qui a dit et qui va contredire Missa Boye qui a dit que je ne vais pas qui a dit que na kolega wat et puis qui va contredire Suka bozoko sambriaka pamba basoko to mulende miso bien ngoyo di bo s'abonner massivement awa di et ba vient na biso bo s'abonner na le bagao Marie-Paul. Ouais, bon s'abonner. Bon s'abonner massivement. Et ça la moi bien. Tu connais maman? Viens, babo séjour non na Kenya. Babo séjour non na Kenya. Yebisaka bato ba s'abonner. Voilà donc merci beaucoup à Bogard de la presse congolaise. C'était un plaisir de te recevoir sur ce plateau. Pour montrer que non c'est la famille, il a fallu que nous poser ma question. Oh, tout n'a tout ni donc c'était plus l'ambiance hein. Donc bateau la oh j'ai mis maillot comme monocléaté. Oh comme il monte à côté qu'on était ngala ça la ramusa nanga. Dans le bango naza gauloise, naza warion, naza soki biki rouge, soki béret rouge, naza soki partout, naza ba charge, naza la Chine, naza partout donc c'est mon travail. Je dis merci beaucoup à Guy Solo derrière la caméra. Merci beaucoup à Ado Senga, hein, mon papousse mondial pour le soutien. Merci beaucoup à FM depuis Paris. Et FM. Makambo non pardon. FM depuis Paris. Merci Nayo. Merci maman Nelly Moucheni, la présidente. Nabi que bonne année on en fait parce que j'ai une famille. Nazara fière pour la famille dans les bandes on a dit que na en fait pena bonne année elengi na frigo na congété na fungo libe na moni ji. Na moni amarula. Na moni ba pomme. Na moni ngulu. Hey, Nazaya Kosepela. Merci beaucoup à mon confrère Amiral Tchamala. Pour la Moussa Tosa la Congo Victoria et qui a toujours Liboso. Si vous avez aimé cette émission, dites merci aussi à mon Dieu, hein, mon Seigneur Jésus-Christ pour le souffle de vie. Et aussi merci aussi à moi-même, Jemima Ibele, le gros bébé de la presse congolaise. On se retrouve prochainement. Au revoir. Bye. Balobi gauchité, droitité, Zalawa. Abonnez-vous tous massivement na Congo Victoria.
chaîne moko ya bien, Rolanda ba politique ya bien, Rolanda ba musique ya bien, parole de Rwanda ka parakumando, Amela Grenade, Oezaba Kinam, Oezaba Chalicer, abonnez-vous massivement. Ouais, Liébazo Kate, Apusana Pembena Victoria T. Ça se passe à Machan. Attention, mauvaise haleine. Check.